Naa na problème na ye te, naa na problème na ye te. Ye moto ayambaki. Moto aluki baproblème oyo nyonso. Eza yo moto otumbi mboka. Namoni oyoki pasi, il faut oyoka pasi etake père na baconcentration nyonso osalaki, obina obimisa mwana oyo, mwana eleki abandi kowanga na yo, kowanga na yo. Nga mpo nayeba Karine epa ya Cobetox, nayeba Karine epa ya Cobetox. Nalandaki Karine azoloba ke en tout cas ye aza na problème ya Cobetox te, Cobetox aza président na ye, ye moto afula ye, alobaka partout. Ata lelo na voyage na ke so otuninga moto abimisa na oyebi so ye moto abimisanga. Na banda théâtre epaki ngandi, na suka epa Géri Cobetox moto abimisa, epa Géri Cobetox moto abimisa, epa Géri Cobetox moto abimisanga. Lelo so naza ya Mado, c'est à cause de lui. Mais à ma grande surprise, Cobetox alobi ke Karine areconnaîtraka ye te, ata kutani na ye amonaki te. Yango toninga totuna. Tolobaka vérité, tolobaka vérité. Nga naza na problème ya Karine ya Mado te, nga naza na problème ya Karine ya Mado te. Tozala tozalaki mwasi na mobali, tozala tozalaki na mwasi na mobali te, toza mpe kitoko, bana mibali toza mpe bana basi kitoko. Eza soki eza makambo eleka, eleka. Problème eza ya reconnaissance te. Mwana reconnaître nga, reconnaître nga te, eza problème te. Et puis je lui respecte beaucoup, na respectake makasi. Era naa na problème na ye te. Naza puis na émission moko alobi ye akretiaka nga, yango mo lobi mpe nga mpe nazongisaki, mpo nga naza tata olokwa na Kofi Olomide. Mais kamusanga mona ota na TV, namoni mpe achrétien nga. Mais kamusanga mona ota na TV, namoni mpe achrétien nga. Nayoki conseil wana, nayoki conseil wana. Vraiment, mes chers internautes, bonjour, bonsoir, biso sur émission oyo vraiment et comme bino émission eza représentée na Prince Luamba pour les Mukendi ya presse oyo naza wana mpona kosala mosala na ndenge bolingaka na nzela ya chaîne na bino Karine ya Mado. Vraiment, bocontinue kosabonner massivement, bozala jamais déçu. Vraiment, Gloire Ngoma, Gloire Ngoma oyo aza derrière caméra, azokamola image, babi réalisateur à swag. Vraiment, merci mpe na bébé Chico mannequin ya Château Rouge, merci na Alex Bomengo roi papa, babi Bruno Ntseka na Paris, Bruno Ntseka na Paris, Paris tombé, Bruno Ntseka, grâce na Paris eza tombé. Vraiment merci na balobi ya babi mazolenga mbeti na poche motema bato ya Masamba, la grande dame, mpe couple pastoral efanda namoni bongo, prophète Mediaka na ma Marie Mediaka, la rose noire. Vraiment merci. Émission ya lelo oyo tozozwa conseil oyo ya Mode azopesa na mwana na ye Géri Cobetos par rapport ya mambo nyonso ezoleka Karine ya Mado na Gabriel ya Mado mpe na Cobetox, tout ça, mambo to ezoleka wana. Tozozwa sikoyo vie na biso Modero Totokana azopesa conseil epai ya Cobetox mpo baboma moto. Vraiment, à suivre. Bano tobimisaka ndenge okoma bafilme ya presse, mirma okomaka bafilme, oui. Nga nazelaka te. Réponse eza ya yo. Réponse eza yo, zela nanu ya pesa réponse. Réponse eza ya yo Géri, parce que namoni oyoki pasi, il faut oyoka pasi etake père na baconcentration nyonso osalaki, obina obimisa mwana oyo, mwana eleki abandi kowanga na yo, ezala mpasi. Me tozela yango te po tosumukaka te, totalaka para Nzambe, mposo babi tozela bano Non, koreconnaître te mwa moto esalaka bien. Bajamais de best, nabimisi bana ebele oyo soki mpe lelo ke balobi ke no bana ya otika dime seke na riche. Millionnaire. Nazela yango te nga, l'essentiel eza grâce à Modero, c'est fini, tozela yango te. Merci beaucoup papa pour le conseil. Alors mon papa, j'espère que biso nde tokufeli. Si si. Académie de Star nde tokufeli. Mako aza parmi bapilier ya Académie des Stars, mava ya Académie des Stars liboso ya bakesho, liboso ya bacuke. Donc mave apesi ngai mpasi moko ya kosakana te. Bonga boyebi ke moto azobela, aobela, azobela, moninga akufi, donc akufi liwa moko oyo elobaka ke bakangi famille ndoki. Bakangi mpe biso bato ya théâtre. Namoni na publication moko na Facebook, lundi azalaki na répétition. Lundi ko? Lundi asalaki vidéo, yo ozopesa répétition, ya osala vidéo. En bonne santé. C'est ça, lundi ka kitoko ya kosala na théâtre. Mave kitoko osali na plaisir. Eza kaka crise oyo asalaki ou comment? Si, eza kaka crise asalaki yango nde motu ematisaki tension. Po ntango bamemi na hôpital, monganga ataliki tension eza te et puis veine mpe eza te, donc atransfert bango na mona Bobila Dawat. Sikoyo batie na morgue déjà? Si, aza na morgue ya Bobila Dawa, aza na morgue ya Bobila Dawa, donc danger. Programme moko te nanu? Nano programme moko esalami te, sauf nga nde nauti réunion na groupe ndeni tokolanda, mais peu importe, malgré artiste na nga, la famille d'abord. C'est ça. Famille nde moto akokisa programme. Misi deja obengi bandeko no mosusu lowa neti toyebi ke twa ANTPC oyo ezalaka chapeauté na président Masumu oyo Oxygène aza. Nasololaki nde na mwana na ngai oyo nga naza fondateur ya Dynamique des artistes, Gesho Dynamique des artistes, nde naza na programme. ANTPC aza na programme wana. Obenga ata bango, oyebisaka. Na informe bango, merci. Ba Académie des Stars et perdre motu nga na bi Académie des Stars nde mbama na zoome photo, ah suke ocommuniqué nini ozotia bi te mi mama be vraiment akufi. Nde nakoti mbala moko na Facebook, namoni mpe bapublication ya bandeko mosusu na ya président Duche, nde na yo confirme vraiment ke mave. Mais qu'est-ce qu'il y a au juste vraiment? Mia mama, yo oza pene, osali déjà mosala oyo ntango molai. Mabe eza kaka crise oyo asalaki ou bien azalaki ne déjà maladi déjà, peut-être yango ememi na liwa? Bon, tozoyeba te. Bato kutu bafan na biso bakoma oloba bozokufa boye ndenge nini? Donc tozoyeba te, nayebi te. Mave abelaki te, ka banini ebeta ebeta biso bagrippe kua nde tosoni na Shadake ayebisaki abelaki grippe, nde bagrippe ebeta ebeta biso, mais akomaki na ye bien. Nde alobi non, sikoyo ça va. Nga jour asuka nakutani na ye na matanga ya Vie Shaba à partir ya Victoire wana, Place des Artistes. Namonaki ya kokonda, mais nakoki oyebisa te ke okondi. Donc nde naye koapprendre ke akufi, nayebi te. Nde ya moda azoloba sikoyo ke tension nde esalaki ke akufa. Donc voilà, echoquer biso makasi vraiment koperdre moto abeli te boye. Video totalaki Prince mpe azali, video tosalaki, Prince ayambaki ndeko na biso ya Mado e vraiment esalaki mpasi. Neti ngai ya Mado, nayeba ya Mado epa Cobetox. Nga mpo nayeba Karine, nayeba Karine epa ya Cobetox. Cobetox aza parmi bato oyo babanda YouTube na ebandeli, bato babanda kotia bafilme na YouTube na ebandeli, bagagi na ebandeli. Cobetox aza parmi bango. E nalandaki Karine azoloba ke en tout cas ye aza na problème ya Cobetox te, Cobetox aza président na ye, ye moto afula ye, alobaka partout. Mais à ma grande surprise, Cobetox alobi ke Karine areconnaîtraka ye te, ata kutani na ye amonaki te. Yango tolinga totuna par rapport ya conseil oyo mpona bato oyo biso toobimisa, mpo ata nga naza fruit ya mode, me nga mpe naobimisa bato neti bashilele, nabimisa mpe bato mosusu oyo tokotanga bakombo te mpo baboyaka. Voilà, à vous. En tout cas, merci beaucoup. D'abord, naza choc to perdre, donc na perdre mwana ya papa na nga, mwana ya mama na nga. Donc oyo ezali na kombo ya Mave Ilanga. Donc d'abord tozolela na Mave, mwana bato ya ba Alpha Bokole, ya bagigi Bokole, ya bamik Bokole. Donc tozolela ye. Nayoki conseil papa apesi nga. Moi, problème eza nini? Mwana nakocontredire papa te. Omoni, papa alobi makambo moko eza très capital. Ya Modero, nalobaka à chaque fois, patron ya scénario ya mboka oyo, donc cerveau mpena ya théâtre. Omoni, nga problème eza ya reconnaissance te. Mwana reconnaître nga, reconnaître nga te, eza problème te. Déjà Mirma, yoko toleka na batv, olobakaki biso toya Académie Star, tokuta bachef Géri baencadra biso. Sikoyo ndenge nga mpe na ya Académie Star, nakuta badudu supu, nakuta babaye lokanto ke jesali, nakuta baprésident mayonnaise. Donc c'est ça, reconnaissance d'abord te. Ngai problème na ngai eza nini? Moi, bémission tosalaka, bato ya poto batindelaka biso, oclique pas titre, oclique mo sentir moto aoloba, omonaki eblesse yo. Oyo oyebi tournage nde bandaki koleka, mama na nga moto ando alambela bato na tournage. Parce que mama na nga alobi atalaka YouTube. Parce que ntango biloko wana mona yango eshokaka ye mpe. Mais nga problème na nga eza nini? Tolobaka verite. Nga naza na problème na ya Carine ya Mado te. Nga naza na problème ezali nini? Reconnaissance, a reconnaître, a reconnaître te. Mais ya koloba ke nga nazalaka ennemi na ye et puis na émission moko alobi ye akretiaka nga. Yango mo lobi mpe nga mpe nazongisaki mpo nga naza tata lokola na Koffi Olomide. Soko meki na ye. Donc jamais Koffi akovanda boya chrétien Fally. Mais sikoyo neti na rancune wana oyo boza nango Cobetox. Te nga aza rancune te nga nde kombo na nga cité na makambo. Yo ozoboya sikoyo rancune. Oui, mais sikoyo na ndenge ye azomonana lokola rancune ezo continuer. Est-ce que yo okoki koluka mwana na yo te bosolola na ye olie koluka te Mirma koluka na oluka te a répondre pe parce que ayoki choc. Oyebi Clarisse Plasma a répondre point. Mirma oyebi que dans 2 mois na obala. Oyo na kobengisa bino boya kofilsiko bino mpenza nde moi surtout académie des stars kutu faut bolata teni biso tu bana ya modero voilà nazosala yango kala mingi te dans 2 mois nazobala sikoyo mwasi wana ye kutu akozala na problème te mais libota na ye et puis likolo nango Karine mpo azobala. Est ce que c'est important koya na biloko wana TV koloba ke tala kobe oyo abenga ye azobenga nga ngam nalobi yango te nene botai siko biloko ya bongo Clarisse aluki asoigne réputation ya ya na ye oyo azobala dans 2 jours 3 jours. Nasi nalobi yango tozala tozalaki mwasi na mobali tozala tozalaki na mwasi na mobali te toza mpe kitoko bana mibali toza mpe bana basi kitoko eza soki eza makambo eleka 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 soki ezalaki ya solo mais c'est ça. Mais problème soki eza nini omoni koinforme bato mpe likambo ezalaka mabe so omoni attitude Clarisse alakisi makambo ebele eza na kati era na na problème na ye te naza na problème na ye te toza matanga kolimbisa mpe kutu te naza na matanga aza papa nayebisaka yo bia ya modero omoni leader leader bana ya modero toza baleader motema mpasi nini nayokaka mie make nanga bien me yo komo okende nanga mabe te ye ka tumba tumba ye azalaki ye moto ayambaki moto aluki baproblème oyo nyonso eza yo yo moto otumbi mboka. Nyonso alaka mpo bapesa trophée na fin ya fin année. Olimbise devant caméra. Na olimbise mpo asala yenga nini ya modi asapesi conseil eza nango important te nakoya kobebisa maloba papa pamba. En tout cas nayoki wana moto tala ya modi aza papa mpo nanga alongolanga na braza lebiso nanga nasala théâtre te. Alongolanga na braza ye nanga na Kinshasa et puis navanda na ye 7 ans naloba eno na émission ye na mwana azwa bénédiction pa ya modero totokani te lokwanga nalala na ye ndako moko 7 ans. Donc ozo comprendre il faut nayoka conseil na ye et puis conseil ya ndeko na nga oyo nabetelaka bango tolo bana ya papa na nga nayoki conseil wana. Ok, c'est bon, Kobe. Ouais, c'est bon, tosisi. Ah, ok. Mais olimbisi devant caméra te problème de yango wana ndenge. Mais obike yo na comprendre te après naloba ndenge nini naza na problème na ye te. C'est ça. Nayoki conseil ya papa. Ok. Ah. Karine Yamado, Kobe alimbisi yo mamutu oyo eleka. Alimbisi yo vraiment. Gloire Ngoma balobi Gloire Ngoma vraiment dégâts. Oyo vraiment eza élément moko esalemi au conseil ya mode totokani oyo tolobaka ya modero empereur seigneur bakombo nyonso conseil apesi epai ya mwana na ye chéri Cobetox apesi ye conseil bino to boyoki conseil apesi ye ntango obebisi mwana kolingaka tozelaka kaka mwana azongiselaka yo non c'est soki ye esengaki bana banda ozongisela ye to badime mais oyo aza millionnaire apesi conseil boyoki mpe Cobetox ndenge alobi afongoli nde motema ayoki conseil ya papa na ye modero vraiment Gloire Ngoma vraiment merci bye tomona na émission oya.